Mobali fo yeba yango. Moni basi baokima bino, yeba kosiba mwasi na yo, osala ye babilo mo bozocaresser. Omoni mabele bakenda nango mbangu mbangu te, eh? Osala babilo mo boye, eh, ozwi misapi, otya na mitwa mabele ya mwasi moko. Vraiment, banda kosise ye, vraiment ozofiba ye libolo, esalaka bien. Basi basisaka bino, bakosa bolingo nde eza wana. Kofo boyebana to bose caresser, esalaka bien, bokangani mpena nzoto, oganga ba "Ah chéri, non, ça va." Bongo, eh? Mwasi fo oyebaka mpe kobalusa. Opesi papa masoko, comment yo safeti masoko wana ozokoka kopesa yango te? Opesi, fo pesa masoko. Opesi, ntango opesa masoko, nayebi so mobali kuna osiba osikoyo na nsima, esalaka elengi. Nayebisa yo, ntango nafongoli makolo, okoti likata, tala kosiba na ya kitoko e. Nayebi ke na bandako bapapa bino nyonso boolanda nga, boverse nde boza wana e basalaka bajete na bolingo na ye. Vraiment na ye, c'est Gusta La Rosa Libanga na Instagram. Donc nayebisaka bino, bosangana boyo ebele, bokoka te, parce que na mystique taka mwasi ya pembe, hein? Salutation nanga vraiment à Jean Bilongo esika aza, babi caméraman moko afilma filma filma, Aristote Mopoi na Paris, ami à moi Paulo Kitunti de Bundes, tata Nganda Ntaba, eh? Totikela bango mpena misuni. Nalela bino ya dega. Émission na ngai vraiment ndenge ezobanda, nayebi ke bino tout monde entier bolinga La Rosa, na Château Rouge, ozwi France, Belgique, bango tout na Braza. Nalela bino. Mon ami Olish Makwaka Nyama na Morana, autrement dit Libora Ntame. Lelo vraiment toye, lelo naolobelela balesbienne. Balesbienne oyo bazalaka, omona, eh, bazosala bolingo, baosiba na mwasi na mwasi. Vraiment nayebi te, bandeko na nga balesbienne esika baza, vraiment ba coup de chapeau eya na ndenge mabe te. Tosolola par rapport, nayebisi bino, eza ya koyinda. Bongo ezalaka te. Ngai motu lokola nga Gusta, eh? So navandi na lesbienne, osanga nini? Parce que aza mwasi lokola nga. Nga nalingaka vraiment likata. Omoni likata ekota nde ekota, vraiment naoki sentiment nde na verse yango. Omona balesbienne mosusu bakóma kokende, asombi eloko wana forme ya likata mpo asiba mwasi na ye. Eza vraiment na sens te, eza vraiment na sens te. Yango naoyebisa bino, bos'abonner na Lolango TV. Lelo eza koyinda, ntina olakisa bino badémonstration nyonso vraiment, eh? Kaka ndenge ezalaka kaka, ntango ovandi na mwasi, mobali na ye na kote na bino. So ovandi na mwasi, fo oyeba ocaresser mwasi, eh? Mwasi alingaka basimba ye, eh? Ntango ozosimba ye, obandi so kocaresser ye, obandi na mipende vraiment, eh, ndeti ngai nalinga mambo bolingo boye, eh? Nakutani na mobali moko mpe boye ayebi bolingo, obandi na kocaresser mwasi. Bacaresser mwasi tout doucement, eh? Ntango ozocaresser ye, point faible na biso bamama eza na mitwa mabele, eh? Mwasi mpe aversaka na caresse. Mobali fo yeba yango. Omoni basi baokima bino, yeba kosiba mwasi na yo, osala ye babilo mo bozocaresser moko. Vraiment banda kosise ye, vraiment ozofiba ye libolo, esalaka bien. Comment ça fait yo okeka pa lesbienne, omona te kosala eloko te? Oke pa lesbienne par rapport ya quoi? Parce que ya quoi? Mobali aza daa na likata, nalinga sikoyo ntongo bavandela yango wana, eh? Navandeli yango vraiment, sikoyo naobalusa boyebi nde babinaka mulangusi kamulangu weka kaka boye. Bino boke mosika, ekoza mpe na chambre te, kaka likolo ya divan boye. Nalongoli yo no pantalon na chemise, natiki yo bongo, nabandi olia yo mbanga, nasisi, nazwi sikoyo, nabandi omasser yo likata, napakola ata mafuta moko boye ntina mabindi, nazosise yo. Basi basisaka bino, bakosa bolingo nde eza wana. Kofo boyebana to bose caresser, esalaka bien, bokangani mpena nzoto, oganga ba "Ah chéri, non, ça va." Bongo, eh? Faut kovandela likata papa pene, ozoningisa yango likata na ntango ekotaka na kati, eh? Faut mwasi libolo ezalaka moto. So eza moto ya propre, aokoto cave kitoko. Eya na basi mosusu basokolaka na bango mabolo bien te. Nayebisi bino, boza propre lokola mwasi lokola ngati Gusta la Rose na propre. Donc na nde botalanga na YouTube wana, so yebonaka mwasi ya propre. Taka Nzambe alingaka bato ya saleté te. Vraiment, mwasi faut oyebaka mpe kobalusa. Opesi papa masoko, comment yo safeti masoko wana ozokoka kopesa yango te? Opesi, faut pesa masoko. Opesi, ntango opesa masoko, nayebi so mobali kuna osiba osikoyo na nsima, esalaka elengi. Nayebisa yo, neti ngai mpenza boye, balifuni yana nakokaka na ngai yango te, nakokaka lifuni te. Bakotisa nga heure nyonso na lifuni, parce que libolo ya mwasi, yaya, eza lokola ezalaka na elengi moko boye. Ntango nafongoli makolo, okoti likata, tala kosiba na ya kitoko ye. Nayebi ke na bandako bapapa bino nyonso boolanda nga, boverse nde boza wana. E basalaka bajete na bolingo. Ngai nakoki ezwa lesbienne te, nakozwa ye te. Babiloko mosusu ezalaka nini? Ozwi Nestlé, osopeli mwasi na libolo, na kati te, na misuni na biso wana osopi, na mitwa mabele oye osopi awa, ofongoli sikoyo mwasi makolo, obandi kosise ye kuna na se, ozosise oyo mati mwasi babi maboko fo bomwa nde maboko na ngai esala tendresse ebele. Maboko ya mwasi ezalaka makasi makasi te, faut tendresse. Ntango osimba, faut oexcite mobali. Mobali baexcita ye, kolingaka te. Bwa ndako moko ndeti bamarie, bovandi boye, ozela mobali abanda te. Neti nga Gusta la Rosa, so naoki posa kobukana no te, nalongoli eka bilamba, tobandi yango wana. Vraiment, so topesaka baémission na biso ya YouTube oyo, topesa yango mpo bacouple change. Ebele babenganga: "La Rosa, nde oza wana, opesa mpena mateya no bien." Ezalaka kaka te faut olakisa motakala. Nde bamoni osalaka émission makasi, mwasi apembe boye, nalakisa motakala, eya na sens te. Mais bomona scandale ti sibaka mwasi kitoko, eh? Ntango ozosiba ye, moke na ye na ralenti, oke na ye na ralenti, mobeti odobe ya mbangu mbangu wana, ozosiba ye mpenza ko esika azalaki, ayoki sensation. Mwasi mpe caresse ye, caresse lito ya papa, eh? Olobele bamo "je t'aime" na litoi. Frère ayemba yango ti maloba na yo adorable, yembelaka nga ta na litoi, nakoya kobanga esala molimo nzoto. Vie nanga Ferre Gola, bacoup de chapeau esika ozali. Mwasi apanzaka makolo, mwasi atikalaka fixe te. Donc mobali amatelako kaka yo, ozala na baposition mosusu te. Or baposition eza ebele. Okopesa mobali lisoko kaka ko mopanzi, eh? Opesi yango kaka koya koti, obeta bilo. Tala bino bosakana na louange, surtout so ozalaka mobali oyo omoni kalingako mingi, sala ye babilo moko bwake epena mpa mwasi mosusu te. Na sens wana ezalaka bongo. Papa mpe, ntango ozosala, osiba mwasi na lifuni, faut oyebaka mpe liboso eza okobeta ku moko na nsima, mais liboso faut mpenza ko, eh? Obeti mwa mwasi ku moko. Nayebisa bino biloko oyo na bango, mwasi na mobali, so bosiba na luka mwasi averse nanu. So otiki mwasi na sentiment na akoka te, yango etindaka akei akutani na mobali moko boye, likata kitoko, abandi osala yo. Mwasi okima mobali parce que yo ozalaka minene. Ah te, nga na mobali, mwasi aboya ngai te. Non, obanda orate basi mpe kaka bongo, eh. Mwasi komema mobali kaka te na bazuwa. Omema mobali trop de zuwa, okomi osala yango na bande moko boye. Bolali likolo ya mbetu, okokoka kutu te. Olateli ye pantalon jean, olati elamba mwa makasi, mobali ata tie liboko boye, akokoka te. Kanda esukaka libanda. So bomokoti na chambre, mbeto eza sacré, mbeto ezalaka vraiment sacré. Mbeto nde bomona yango wana eza sacré makasi. Soki okomi na mbeto, bolingi bolala na mobali na yo, lalaka na robe de nuit. Robe de nuit wana, yaya, ponango eza transparent. Olali mutakala, okolala no kutu sans kolala na caleçon te. Lala bongo bio, otie string, surtout so bwa bino mbale ya mo batour, obetela papa, esala bien makasi. Ozobetele batour, ntango amona bongo oexcite ye. Ya defo, omona mpe mobali no mosusu akangela akangela no kanda, mpo mibali mosusu baza lokola bamikie, akangeli okanda kaka boye na eloko mpe omona ya mokie, ya grave te. Mama, yo nde moto oyeba nde nini okitisa mobali na yo. Kaka jour wana, fo luka bosibana bino mbale, bosibana mpena bino mbale. Tala, lakisa ye baspectacle mosusu ko ozobaluse mpena, ozodobe mobali, ozosiba ye. No basiba ye bongo te, akozala ke na ye mpena mpa mwasi mosusu. Nayebisi bino, ah, esimba te. Toyeba nini tosala, tozala vraiment baprofessionnel na makambo ya bolingo. Ocomprendre? Tozala vraiment baspécialiste na makambo ya bolingo. Kolingaka te okangeli mobali nokanda, akei, otiki mpe akei libela. Non, mais c'est faux et archi faux. Nalela bino mpenza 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 ya solo. Baye ya ngai esika boza, Gusta La Rosa yeyo libanga na Instagram. Numéro na ngai eza +243 99 35 22 707, +243 99 35 99 35 22 707. Yango wana vraiment Jean Bilongo, esika ozali, bakuti monde entier oyo balingaka La Rosa, je suis là, naza wana mpona bino makasi. Bosabone na Lolango TV. Babi Lolango TV nde makambo, toye mabe mpona Lolango TV. Tokoyoka te monde entier. Mikolo bobengaka nga vraiment Gusta La Rosa libanga na Instagram, bobakiselaka nga mayoka pa nayokaka te. Nalela bino ya dega. Goodbye, merci.